Ba royaume na Karine Mukunzi Mida la Taylor Bolingo wapi Mida Karine Mukunzi na ba royaume elengi Malika Mania ba royaume ba tu es victime na Karine Mukunzi on dirait babanda kala esengo wapi elekio elengi wapi Fivet Mayampa. Te soko tali Karine Mukunzi na ba royaume bazo kabele kutumbongo bazo kabambongo batala te mamae ba royaume bongo ndenge bazo chama papu te ah nazo leksa tango ko expliquer bino nzoka bino mokope polandaka ba fanatique numero 00 ya la baronne Manik de Chone, qui s'inchorra. Aïe, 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 bon, ça la soussounine. Bon, vous êtes en boulaga dans le secteur, hein. Manik de Chone, yo mwana bandal. Vous êtes en boulaga dans la bandal. Qui s'inchorra, barumbu negenin. Vous êtes en boulaga, hein. N'a pas musicien, yo. Papa, yé, qui s'inchorra. Est-ce que, yo n'engo zawana. N'a pas que zoro l'obéla. Ba orchestre belé na ba voyage te. Bongo yo, so voyage kaka na njila pamba. Ou bien so ki so voyage déjà na bumbu. Rien. Bon, nego biso bino Karine Mukunzi na ba royaume elengi sukale. Mbote ba papa, ba mama, ba ndeko. Mbote ba rando na ba randonnette. Mbote, batoyo, balingaka, rando, naba oyo, balingaka, rando te. Mbote, ba jeune garçon, naba jeune fille. Mbote, bana mike, naba bébé. Mbote, ba sainte Anouarite, sainte Thérèse, sainte Ingrid, Kabongo. Bandeko, be mission, et salamie belé belé. Batou, ba lobby. Karine Mukunzi, a repoussé na F victime te. Karine Mukunzi, ma kambo ya sala. E leki, ba guerre nyon se salama na planète yo. Karine Mukunzi, a bota me mpoli ko le kabatou nyon so. Karine Mukunzi, si kabatou avanda kimia. Me ba royaume. Bango balobite bisona la baronne bolingweza la kabanda kala awa to yambani boye te toko tikala te Karine Mukunzi bazako yambaye na ba royaume bazo pese ba bisou pourquoi pas mwana batu kote beauté avanda kote gentillesse avanda kote lobeli transparente alors Soko to tali li sous YouTube nani ye moko mama. Bisika batu wana bazo gangila ezaka ya ye. Bazo gangala kata YouTube ezande ye mama la bago. Ba royom te. Soki Karine Mukunzi alobikaka bo pesa mbote tala mapapu denge zo mata. Ayaya. Karine Mukunzi asengi 30 kaka bwe kokaboye. Me royaume apesi ba 49 ba 49. Te Natali na lobi 49 eza linye nini? Linye bis na Congo tondengeni. Buda tali kaka bwe no. Kisi njona tazo ganga atambulaka na barumbu na balabala wada. Na group na ye. Voir même akomo kritike ba mizise mususu. Musicien nini, sa mema musicien na poto. Ba te bele ba sala ba groupe awa. Soleil ya sala. Nani ya sala. Oyo mousso sa sala. Nani so ka ba kende voyage. Meme na Lubumbashi. Azo bosa na meme, ye moko kisi njora. A sala pe groupe. Ye si koyo, nano a voyage na bago kaka na bumbu te. Na njili te, na matete te.
avoyagera na bango kaka bisika wana telemaka. Akoma soki ya lobi, a lobi, a lobi, atala kwa bakisi. Donc ye soka lobi. Kari, akoya wapi. Akoya te, aya wapi. Ya kanisi, fali ya kukipe ye. Wana atala kwa bakisi. Na nyoso wa sala. Aja, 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 aja. Kari mokonji, ko finga, finga, te, tika mwana wana. Wana atala kwa bakisi. Yoko orkeste na ye. Group na miziki. Et comment vous voyez ma caca? Ma vocale, ma chanson, il y a Karine Mokonzi, la baronne. Bon, Karine Mokonzi, intil, na le baba ide na ye, kisinjo na imogali yebi. Kombo nani, ou roulia nango. Kombo ya nani, ou sale l'émission. Mama, mama zakara mama, bongote. Yemta bota rabino, yemta bota rabiso, c'est ça. Yango ana. Kisintura. Oke ndelikolo matana se. Tusheme men akarin mokonzi. Barwa jom ndenge malingiye. Ankolo. Mida, yon ndenge nini kuna? Foze la kaka mbongo suka sanze. Soki YouTube wafuta. Koze la te barwa yon, bago chila yon. Soki ba cheli yon, ezakaka bato yon organizaki, ba chela yon, po lungo la soni. Po mida, tayebi yon. Oye baga biye Karine Mokonzi, memi linzaka na ye boko kanate. Mesiko yo, olikakosa la samblo kinendengi nyos. Bo, esa eloko te mida. Tazo komprande yuwa, oza mwasi. Soko tali Karine Mokonzi. Nandenga ye, otali ne yel na yo tango yaki. Oleki titko ke grese. Kombie de mitu ozwaki. Mitu ambongo te, yomoko yebi mitu wana kaka. Bon, na ebite soye mitongo ezalaki, nyonso kupe kupe ubiye mousso ezalaki, ndenge ezalaka kaka. Omoni Karine Mokonzi, a ye pote sans visa. A kita mbala moko na pote, na risi. Ba vyo na ba vyo, mbala moko akomi. En tout cas, place wana ko komprande yo, lelo oyo, ba shwayom, oyo bulaki te. Ba koyamba ye, me bo, ba yambye penza ko yamba. Ma bisou a dengwa la bazo pesa ye mi da la Taylor. Na yebo landa ki direk. O moni royom denga zo tcha. A zo tcha, a zo tcha. Bisiko za, na yebi ko lali biente. Me bon, ko banga te. O tcha ka larme, j'espère, pou gne tika mwa na klas. Aya ya, ko leka na pongite, ko leka na pongite. Ah, beaucoup kemba vraiment, soki, qui, luka Karine Mokonzi, a séparé, na ba royaume. Pour ba royaume, bango, balingi kutu, ko séparé na Karine Mokonzi. Balingi ko séparé te, ezali moma, oye ba zelaki. Karine Mokonzi pe bien sûr. Azwane sengo, azala, na ba royaume, donc, bazo yambana. Bazo pesa na ba bisou. Bazane sengo. En plus, baza na mamero. Karine Mokonzi zo enregistre mamero na bango. Bango kuto ya Karine, si ba enregistre ngo kala. Ay, mi de la Taylor. Marika mania, motema na ngai bote. Aw, ezali kamba bolingo te. Ezali kambu bisiko kotaki. Ozo mona. Marika shiri na nga, kolingate tango waya na ndaku. Ezala o, to banda, to banda. Bon, gana gamuta Karine Mokonzi te. Na kotiko sala o lingi. Fivet mayemba, aya ya. Jalouja modela bongo. Loko le sa mal place. En tout cas, zala sil. E ko kontide ko zala mal place. Parce que, ko lobayo lobaki. O sali be mission. O bimisi pema. O ke toilette 14 fois. Ba royon ba ye. Ba ye, ba ye ko tondi se la Karine Mokonzi nini. Makuta, ero, ero, ta dolar. Karine Mokonzi a bosa na gibinote. A kanisi tango bazo cha dolar. Nenga zako lesa bino wa pizza. Nenga zo pesa o transport. Nenga komisu e sengwe sengo. Nenga komisu ko balo beta tolo. Nga fivetu ma ye manaza danses. Karine Mokonzi a bi wii, oza danses. Bat nyo so bandimi wii.
bakanisi yo kuto leki, bazina chauffe bango, ba misi yo lo, o leki ba Claudine, o leki bango tu, nzokande, ozalaki chose. Bon, Karina na bingi chose te, me ba royom, ba yebi koza chose. Bon, na mouni nga la suik sananga yawe, poso ki na ke musika bo papa robo komi mouta Karina mo konti, nga ite. Muno konde lo brakaka makambo ezo lo ezo yoka. Miso ezo mwona. Karine mokonja kwe lengi. Elengi. Elengi penze elengi sukali. Akolo. Akolo. Ciao. Bonjour fidèle internaute de www.elengiakomba.tv. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Congolaise TV. Bote belé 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, à Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, ma famille, on a Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, Jipekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipekiama. Bonjour, la famille de la Komba, Congolais TV, vraiment. Ramon Nazana, chef de chef de Topo, qui a posté un JP qui a mandat à Evos, les boss, Yannia, Mayandaché. Donc, on va se mettre en l'eau, la Zaki. Ya boss, n'a pas de JP qui a ma. Eh, nous sommes en l'air. Ma boss, ma Zali, hein. Ma boss, ma Zali. Eh, JP Kiyama, le boss des boss. La petite d'abord, bonjour, tu es un beau tébélé. Dans mon boss JP Kiyama, on a un rosa qui s'est donc, on a un peu de l'écarté. La petite, mon boss JP Kiyama, boss des boss. Bonjour, fidèle internaute de www.elengiakomba.tv. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso, ya Elengi ya Komba. Congolaise TV. Bon, t'es belé, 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, ma famille, on a Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, Jipekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipekiama. Bonjour, je suis en train de Komba, Congolais TV, vraiment. Ramon Nazana, chef de chef de Topo, qui a posté un sujet JP qui a mandat à Evos, les boss, Yannia, Mayandaché. Donc, on va se mettre en l'eau, la Zaki. Ya boss na biso JP qui a ma. Eh, nous sommes en train ba boss ba Zali, hein. Ba boss ba Zali. Eh, JP Kiyama, le boss des boss. La petite d'abord, bonjour, tu es un beau tébélé. Dans mon boss JP Kiyama, on a un rosa qui s'est donc, on a un peu de l'écart. Mon boss JP Kiyama, boss des boss. Bon, tébélé, belé, belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, ma famille, on a Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a un peu ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss JP Kiyama. Je salue mon boss Balobi. Boss de boss, Babi, JP Kiyama. Bonjour, Nabakalina Kelengi ya Komba, Congolais TV, vraiment. Ramon Nazana, chef de chef de Topo, qui a posté un sujet JP Kiyama, à Evos, les boss, Yannia, Mayandaché. Donc, on va se mettre en l'eau, la Zaki. Ya boss na biso JP Kiyama, eh, nous sommes en l'air. Ba boss ba Zali, hein. Ba boss ba Zali. Eh, JP Kiyama, le boss des boss. La petite d'abord, bonjour, tu es un beau tébélé. Dans mon boss JP Kiyama, on a un rosa qui s'est donc, on a un peu de l'écart. La petite d'abord, mon boss JP Kiyama, boss des boss.